Je viens auprès de toi, papa, ce moment avec tous mes enfants dans le monde, les enfants de Iner avec Jésus. Nous te bénissons, nous t'exaltons, nous t'élevons, Seigneur, qui est comme toi, le roi des rois, qui est comme toi, la manne cachée, les chemins, la vie, la vérité. Je bénis ton nom, le Dieu de la Bible. Je t'élève, je t'exalte, Seigneur. Adonai tikana pambola yo Nzambe. Mokonzi tikana kumisa yo tata. Na yeli boso na kiti na bokonzi no pona ko kumisa yo ko pambola yo ko netola yo Nzambe. Nzambe andimi ko pesa pe malabomo ina bomo ya grâce kalanga. Grâce bikamwa. Éternel des armées, banananga nyoso ya Iner avec Jésus de partout dans le monde. Pour bazanangongo ya kotele wabo balali pongi Nzambe tia bango na loboko na ozipa bango na sema pipi na yo. Iner avec Jésus, papa na eko peli sambabola. Na eko peli sambabola po etele bolo baki na biso tele mo beti porte a motema Nzambe. Oyebi likambo ya mwana no moko na ngongo tata. Oyebi moko na moko azali kolela. Oyebi moko na moko makambo etele melie domine Nzambe. Oyebi moko na moko azako luka solution komona te Seigneur. Lève-toi mon Dieu mon roi. Lève-toi, le Dieu qui a créé le ciel et la terre. Tu nous as promis la paix et la joie. Talabana no tozana koningana. Nzambe talabana no tozana koningana. Mon santo na isele. Et simbi mote babana no kolobete mama tozana posa maya komela. Mama moko la lele lisusto mela maya bomoy. Nzambe pambola bana no nyoso moko la moko batungi singa tata po eteto bondele longo. Nzambe la bomo ina lobani ni shilo. Nzambe la lobani papa lobito bondela na tongo na midina pokwa. Toyebi ngonga tepe perle pa ilo boko neko kita mukonzi. Nzambe talabana no nyosa Iner avec Jésus. Baina ngongo ba telemi Nzambe. Baina ngongo mabongo la Nzambe ba koningisa trône na yo. Nzambe mokola moko azala likambo. La Bible me dit tu feras. Rien n'est impossible à toi, Père. Ce qui est impossible aux hommes est impossible à toi, mon Dieu, notre Créateur. La Bible dit c'est toi qui dis un mot et la chose s'accomplit, mon Dieu, mon roi. Neko kabelo banana tata, neko tika bana bikama na maboko no Nzambe bikama, neko tika bana Iner avec Jésus la loboko no na kembo. Papa li lobane lobi na livre Esaïe 59. Loboko na ngezali mokusete pona ko bikisa. Oh Shilo, Nzambe lobi masubu pe ba krimina bino, kasi biso to sila ki kolela. Tata li lobane lobi le pardon c'est une puissance qui libère. Na yeli boso no Nzambe lokola mombu na yo. Na yeli boso no Nzambe ko présente au banano bango tatane ko présente au bango Nzambe. Le Dieu qui sonde les reins, les cœurs, ebili kama moko na moko tata. Nzambe na Marie de Jésus sala. Nzambe na Dorcas Victoire sala. Et l'ombe sala. Et l'ombe sala, le Dieu de la résurrection. C'est lui qui change malédiction en bénédiction. Le Dieu véritable Père. Tu es capable de changer la situation, Père, d'une personne. Mon Dieu, mon roi, tu es capable. Parce que tu as un mot sur nous, Seigneur. C'est toi qui nous as créés. Tellement Nzambe ngonga yango, Père. Ngongo de zabola kosala makamone tata. Toye liboso no Nzambe longo na bana no mokonzi. Nzambe to eko sekue kitino a mokonzi, Père. To eko ningi sa les meilleures solutions, mon Dieu, mon roi. Shilo telema. Shilo telema. Telema Nzambe tela bana no bango bako la muka. Talabana no bango bako telema bako kweya mabolongo Nzambe. Mo santo na lobanini, papa. Na keko pesa yo merci. Merci pour tout, mon Dieu, mon roi. Ta parole dit le pardon, c'est une puissance qui libère. Na keko senga mawa Nzambe longo na bananga. To ye kolele pa ino Nzambe yo kela biso mawa. Yo kela biso mawa, Seigneur. To tambola ki mabe journée mo bimba lobi, papa. Tina ngongo to zani liboso na yo. To yindi lokola makala to teli lokola ngola. Makani sinabiso mobele mabe. Monoko na biso mabe miso kotala mabe matoe koka mabe Nzambe. Mokonzi to liboso no tata yo kela biso mawa. Tala masuma bakoko lo origine. Yo kela biso mawa Nzambe. To tambola ki lokola banyama. To miteka ki lokola banyama. Nzambe na kozanga koyeba likola bisengo atango moke. Likolo ya convertis to miteki Nzambe. Likola kolia, likola komela, likola kolata.
Nzambe to mite ki san le savoir papa. To kumba mina mi pepe to kontina mi bale. To kontina ba zamba to mati likola nzete. To kontina ba nzungu to kontina katia milangi. Nzambe na momo Yesu et tata. Lelo to komina ba interférence à ténèbres. Ta parole a dit quel est le rapport entre les ténèbres et la lumière. Nous sommes tes enfants, sauve-nous. Bimisa biso na ba prison to yebite Nzambe. Bisika to kangama kina buzo ba papa. Oh Shilo. To zabana non Nzambe to ekolela. To ekokpena na mabolongolo Seigneur. Nos pères ont péché contre toi. Ils ne sont plus Seigneur. Maintenant c'est nous qui portons la peine de l'iniquité. Aie pitié des péchés de nos pères, de nos grands-pères, mon Dieu. Aie pitié. Ne kolela mano likola banana Nzambe. Ne kolela mano likola bombo inanga tata. Na miteka ki Nzambe. Na kamata ki bombo inanga tata. Oyezali temple non Nzambe. Na baby saki yango Nzambe likola bilengi. Likola bo soto Nzambe ko salela zabolo. Na eko dénoncer Nzambe. Mambi masonga la sala ki la tambala ki lokola moto nyama. Mambi nyonso ekota ki ngesala ki nanga alliance père. O na eba ki no na eba ki te tata. Na yeli bo sononge longo la bala nanga nyonso iner avec Jésus. To yeli bo sono Nzambe. To yeli bo sono tata. Tata tala mimbondo la tibala non Nzambe. Tala souffrance, misère, humiliation. Kolo toko kimela wapi. Yoke la biso mawa Nzambe. Origine pourri papa to bota mine inceste. Bondo ki alibota Nzambe yo kamawa. Tala mwana no moko la moko Nzambe afuka mina tango papa. No ya fuka mina tango tako fuka mana tongo kolombo Nzambe. Papa yo lingo sala na ngongo perde bula yo kosala. Nzambe la kinga bala no batele misinga. Balobi mama la muka to pelisa mbabola. Mama la muka to fungo la porte ya motema. Nzambe la kila biso lobi to fungo la porte ya motema ya kota. Nzambe yo tata. O kota ndenge nini mbindo. Toza mutakala to indino kola makala liboso no Nzambe. Boyo kota la banda kuna biso per to lingito peto lama. To lingito suko lama Nzambe. To lingito suko lama Seigneur. Papa to koya liboso no per regla kokweya. Yonke la biso mawa Nzambe. Nzambe Marie de Jésus to kolombo mawa. Mawa pora bana la biso pora mabota la biso kolo. Oh Shilo. Nzambe Bible lobi. Sans l'effusion du sang. Il n'y aura pas pardon du péché. Mon konzina comme on lui a pris. Nzambe la belle le son de l'agneau. Makila ne ko belele a membete a pigeonté. Makila ne ko belele a mbombete makila mwana pate. Le sang de notre Seigneur est sauveur. Sopa makila nos Nzambe ko la mwana nga moko na moko Seigneur. Mwana bikamwa afuka mina ngongo tata. Sopa peto la makila no te ko invoquer no te ko reconnaître yango. Ola baki tourner vos regards vers la croix de Golgotha. J'invoque le sang de mon Seigneur est sauveur. Mais qu'on réclame Makila nos Nzambe. Et sauveur la mwana iner avec Jésus moko la moko tata. Tala mika katano. Nengezo zo banana yo. Tala pasi tala diable nengezo changer système konzi. Papa, le sang. Makila ne suko la biso. Makila ne kota la corps en esprit. Makila ne kota la monoko peto la monoko. Makila ne kota la miso kota la matoi. Makila ne kota la maboko Nzambe. Et kota nzoto wobimbe sukola. De cirer des voix, mon Dieu, papa, et pas ignon son Nzambe, la momo izabolo, azo salaba kita pe ba plane Nzambe, bisika nyon son Nzambe, ba conception na milangi, bisika nyon son ba konsaki biso papa na kata mabumu, ya bangubu, na kata mabumu, ba tati wata ba mami wata, na kata mabumu, ba ndoki, ba kangi biso na ba boloko, makila non Nzambe, de toko réclamer, yango de futele biso nyongo la croix, que le sang descend, que le sang purifie, que le sang sanctifie, évoque le sang, bananga bele la makila la bobo inayo, makile kota yo la makile kota na cerveau, kota na crâne, makile kota na voie respiratoire, makile kota na estomac, makile kota na foie, makile kota na poumon, makile kota na rein, makila, okakinde kwa bila témoignage kidobi, ndenge ni bare mi bale, basala ki commission ko lukele bare, bato bateka ya kozonga, bande ko babolingo flèche mi batuta ki ona bare, yo, lekisa makila na mikuwa salopa sitango nyoso benteste ko salopa se konguluma libumu biloko ko tambolo na nzoto belela makila le sang de l'agneau le sang précieux le sang immolé makila mwana pate belela
bien-aimé, belela les sons, belela makila, makile, sukola makile, si prendre l'ordonnance, loi, tous les projets, on va conserver la bataille mokili, dans le monde physique, dans le monde spirituel, dans le monde de pandémonium, dans le monde astral, belela makila, loba makila ne solandati la kata mabumu, et puis ni bandela kiyo, au salaki service ni biberon, na yebite mama, au salaki service ni cave, na yebite mama, système moi la nyose même le kufa belela le son, belela makila moi la pate, elanda suki na yo, elanda manzaka na yo, elanda bafoto na yo, elanda bilamba na yo, elanda mbango na yo, elanda libala na yo, makila kende ko réclamer quoi il s'aba loi établie, ba origine yo sur famille, sorcellerie famille ezana droit tel corona yo, invoque le sang bien-aimé, bananga belela makila kata makamo, makila eloba, makila mona, kola pungilo kola tabate, ta la plaza bola ngo mabe pona yo, allez surprendre petambisca des okota na kana ye, buto alere aza surpris, ya kabisa ki yokola lokola taba, telema belela makila, réclame le sang de l'agneau, belela makila, bien-aimé belela makila, bananga belela makila ndelobaki, makila ndegangaki. Belelo comme souste belela les sang loba makila et sopana qui pambate et sopana pour la kokene ko anile ba loi établi nyonso o ezo ko dalenga butuna moy belela les sang bien-aimé na kata ba loi établi belela les sang libala di babali sakio belela o salaki ni inceste o yebite o sakise ki zotona nyama belela terminage moi si tango zalaki moi la moke belela makila kende ko bebisa et bebisa loi établi maladie oh bakoti sa comme caché na yebite maladie bien-aimé AVC na yebite hépatite B na yebite hépatite K na yebite impuissance nulle jamais ni wana diabète belela le sang de l'agneau le sang précieux le sang immolé belela makila balanga belela makila na kata condamnation nyonso oyezo condamné au butuna moy le sang de l'agneau la muka belela le sang réclame le sang de l'agneau, le sang de Jésus, belela makila na yesu ganga, makila na yesu longola mobondo, condamnation no soit libote condamna ki obelela, le sang de l'agneau, le sang précieux, makila moi pate, makila motuya, belela makila na yesu, le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé, tout ce qui est belela, tout ce qui est belela makila moi na pate, belela makila motuya, le sang de l'agneau, belela makila bien-aimé, belela makila moi na pate loba, makila moi na pate ganga, makila moi na pate sala, belela le sang de l'agneau, au côté de ma bien-aimé, toi ko pelisa babola, telema moi na nanga place ozali telema, Saint-Esprit, babelela ka Saint-Esprit na mabolongote, basala ka prière autorité na mabolongote fukamela kanzambe, soki to telemi sikopo na koyamba Saint-Esprit, belela, loba papa ki otianga mwana étiqueté. Loba papa lo meko tira moi l'étiquette papa pour le takinga Saint-Esprit. Évoque le Saint-Esprit. Loba ami fidèle. Nazana bo senga na yo. Moli mo nzambe, moli mo nguba. Saint-Esprit kita. Moli mo nzambe kita. Moli mo nzambe loba. Moli mo nzambe sala. Saint-Esprit osana droit koloba. Saint-Esprit osana droit koloba. Monimo na Nzambe, tozana bosenga na Saint-Esprit, tozana bosenga na monimo na Nzambe, tozana bosenga na Saint-Esprit, Saint-Esprit de Dieu, tellement bien-aimé, prions au nom de Jésus, Saint-Esprit de l'Éternel, nous allons monimo na Nzambe défenseur nanga yo. Gidi nanga yo ndoko tambola nanga nakotambola na zo beta majunda pour les que molimo na Nzambe ozali bien aimé loba na Saint-Esprit kotal kamolanga kota la vie abana nanga kota la ba projet nanga kota la bomo inanga molimo na Nzambe na bo sengala yo Saint-Esprit de Dieu défends-moi Saint-Esprit j'ai besoin de toi sans toi je peux rien invoque le Saint-Esprit loba na Saint-Esprit appelle son intelligence loba na Saint-Esprit appelle son mayele molimo na Nzambe na bo sengala yo molimo na Nzambe telema bundelanga telema longelanga Saint-Esprit lobala molimo na Nzambe na posana yo sikonga na sana posana molimo na Nzambe yo ndo za flamme de feu molimo na moto telema kotelika molanga
tala bakita nyoso basalanga butu na moyi makita bazosalanga butu na moyi balinga na avancer te balinga na baluka balinga na tournaka Saint-Esprit telema bundelanga molimo na Nzambe telema bundelanga Saint-Esprit azawana molimo na Nzambe azawana sasa epi bien mes autorités eloko liboso okobanda ko déchirer ba ordonnance nyonso o moyina bongisi pona tina na yo bongisa position moyini a préparer ni okokamatasko maboko noko simba ordonnance banda ko déchirer au nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth naza ko déchirer ordonnance loi nyonso tous les projets satanistes tous les plans de l'ennemi, que ce soit dans le monde physique, que ce soit dans le monde spirituel, bandako déchiré, l'obanazo déchiré, ba loi établie, ba projet nyos, oye pour tout puissant de Jésus, bananga ba kokota la loi établie à sorcellerie, ba projet nanga, vie nanga, bomo inanga, foyer nanga. Bien-aimé bandako déclaré misala na ngai santé na nga na kombo na Yesu nyonso tu nazo sipon kotisa embuscade na kaya diable loba na ye kotelemela yo avec le feu la puissance du feu du Saint-Esprit na ko bebi sa ba plan nyonso na ko détruire misala nyonso ozana nguya mokote ni na bomo inanga ni na bomo ya mobile nanga ni na bomo ya bana nanga ni na santé nanga ozana droite nyonso bordonnance va préparer la vie non pour la hospitalisation mbet hôpital ozana droite ale banda ko déchirer naza ko déchirer ba loi établie nyonso ezali ba loi nyonso ezali bordonnance o bati batine ko hospitalisation lit de l'hôpital je déchire dans le nom de Jésus pauvreté échec, célibat, stérilité, pauvreté, humiliation, égarement. Nazako déchiré, nazo déchiré, na combo na Yesu Christ. Na le bien mes enfants ne mourront pas. Banananga bako kufate, ils vivront. Au nom tout puissant de Jésus, déclare, mon mari ne mourrait pas, il vivrait. Au nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Kende ko déclaré, moi si nanga ko kufate, na combo na Yesu Christ. Na kotika na mon bon de chômage te. Na kotika na mon bon de égarement te. Na kotika na mon bon de humiliation te. Je serai la tête et non la quai. Tata la kinga le bonheur et non le malheur. Au nom tout puissant de Jésus. Boya na physique, boya na spirituel. Bolo mangate. Na sina bima. Na kata loi établir libotalanga. Na bima na kata mimbondo sur origine pourrie. Na bima na kata mimbondo sur l'inceste. Na bima na mimbondo humiliation na bima na komo na Yesu Christ na bima. Na komo na Yesu Christ na bima na langa bakozala mimbondo te. Mobile nanga kozala mimbondo te. Bakotikala ko benga mobile nanga tam ko moko te ke gaz zéro. Puis ma soeur, ndeko na moi si bondela. Yoko déclaré puisque tu es une femme pleureuse. Zambalo qui femme ne pleurez plus pour moi. Pleurez pour vous et pour vos enfants. Moi, balina zamona no liboso. Kendeko programmé. Au nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Mon mari ne sera jamais guerre zéro. Au nom tout puissant de Jésus. Mami watamo konte ko détourné. Mami watata ni femme de nuit sorcière. Femme nocturne atako kolomoko te. Na zui bomo inanga Nzambe. Na kotisi yo. Nzambe na bomo inanga. Na kotisi yo Yesu. Na bomo ya mobile nanga. Na kotisi yo Yesu. Na bomo ya bana nanga. E loko boyo kome nanga te. E ya na gauche. E ya na droite. E ya wat bako ya nzela moko. Ako palanga na nzela sambo. Grande montagne na kumbi yo. Papa lo weki na bisoso waza na kondima. Grande montagne liboso no kokwesa. Na zombe ma grande montagne. Avec tous ses plans. Na kumbi yo grande montagne na kondima. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ, na keko boaka yo. Bois na boaki on est balé. Chola na kumbio na keko boaka on est balé. Chola na kumbio grande montagne na keko boaka yo. Bien aimé. Vous avez biloko bo teka mais rien ne marche. Vous avez makabozo ça rien ne marche. Et ami kumba. Zabola na droite quoi compétition quoi arrêter yo. Zabola na droite. Libala no kanga pourquoi? Banana freiner bango. Les enfants, ce sont des bénédictions des parents. Tu dois déclarer ta vie appartient à l'Éternel et non à Satan. Yo c'est la raison au chose de décision que bon naïe. Allez kumbaye. Kumbaye le va que décision banana awate.
oko mekate bongo ya bana nanga yo simba yo nani on a tout puissant de Jésus loba te soki mobali nanga zana soloka tata loba soki mwasi nanga zana soloka je déclare mes enfants je déclare ma vie dans la lumière na komo ne soki banda ko kata loba na simi mo panga na nzambe na bandi ko kata na bandi ko kata o nyoso zali evre qui est poissenga et kanganga na prison ya ténèbres na komo ne soki na yeux épais na simi ngo mabombe bale na komi ko kata que les chaînes tombent pas au nom de Jésus-Christ Nazareth que les chaînes tombent pas au nom de Jésus-Christ Nazareth que les chaînes tombent pas au nom de Jésus kata que les chaînes tombent pas au nom de Jésus nazo kata ba chaîne nyoso na kombo na Yesu nazo baby sa mimbondo sa pauvreté mimbondo sa égarement yo nati mabela tata na ozali mwana roi de roi nani wana ko ebisa lobi ke mboko ya yote ko so mukanda te ale banda ko bebisa bordonnance wala banda ko bebisa na lobaki na mwana nanga Jean-Luc 13 ans na UK sa papier na bina mutoto wangu wikale tu utaua utayua wewe uko prince wewe uko mtoto wa roi de roi niko na kuelezea Mungu wako iko na shuka na bine ko lelate oko yeba ko zali mwana roi de roi UK waneza mabele na yo Nzambe bazo kita mama dossier zali lourd simple dossier ezali mavangala vangala na bi Yesu akokota na kati makambo wana Yesu azokomisa dossier wana mafuta pa ko la maison kita bana Nzambe boka kite moyanja mwana nanga Luc Jean-Luc ateleme alobi mama bananite niko na enda ngala bele allez tinda Yesu liboso pa ko la mekita mwana nanga kende kuna bandeko babu nga pour 13 ans asambate ni 2 semaines intervention rapide akiti mukanda yango ya libele ya 5 na mosalao na mariage bana ya Nzambe yoka mon bondo wale zokweya Jean-Luc avanda na mwasi le bimo balo puis ya pauvre sa mukanda yololo na bwakio na bero lela nani mwasi lela nanu vina yo ozona délivrance mimbondo kweya obala mwasi kitoko obosana lelo ke kisasa abali mwasi kitoko bande ko babolingo azongi na place musala kitoko nyonso kitoko bande ko babolingo kata mombondo wana na le nom tout puissant de Jésus bande ko kata ozana mopanga mibale na boko bande ko kata que les chaînes tombent pas bima la prison que les chaînes tombent pas au nom de Jésus que les chaînes tombent pas au nom de Jésus bande ko bebi sa mimbondo nyonso oye lati mobali na yo oye lati bana na yo oye lati vi na yo au nom de Jésus nazo bebisa mimbondo nyonso oye linginga naza na connaissance à parole te nazo bebisa mimbondo nyonso impudicité mimbondo nyonso ya mensonge mimbondo nyonso escroquerie tous les mimbondo de péché banda kokata au nom de Jésus balie nyonso ya mimbondo ya masumu oye zo zangisa na bo na Nzambale nazo kata bino nazo bebisa bino na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Oh Shiloh, tu es Dieu. Adonai, tu es Dieu. Alléluia. Papa le velay salami or argent. Toute la richesse nous appartient. Azamala Mouing. Ouvre ton cœur. Abi fungola motema. Nakokota na katina yo. Nakota lishoki na Nzambe. Oko sosola kenga na Nzambe. Bana na Nzambe sans plus tarder. Tozo kene kota na tata. Tata le bela biso likambo. Ebite mwasi na Nzambe Maria ozo kanga. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. La main cachée puissant. Aza Nzambe akotikala Nzambe. Mozali sina likolo na se aza malamu. Nzambe na bomo ya aza malamu. Abongwa lite bana na Nzambe pa ko bongwa na kate. Yende ngubala biso Nzambe na biso ya tango nyonso. Haleluya. Tango ngana beta katolo ngana wabi oza Nzambe. Oza Nzambe okotikala Nzambe moza sina likolo. Haleluya. Oh Shiloh. Oza malamu mingi. Oza malamu mingi. Jésus-Christ est Seigneur.
Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe azali malamu bana na Nzambe. Nzambe tata zolo bana biso butu na moya lobi motako bundela biso azali te. Bana na Nzambe soki okotika bomo ino pa ya Nzambe. Soki tango nyonso tuna bomo ino koyake pa ya Nzambe na mikuma na okolela. Tata kotikwa ta mokolo moko te bien-aimé. Notre rédacteur vivant. La man caché puissant bande kotoka kilobi papa lobi la biso alobi. Fungola motema nonga Nzambe na kota. Papa zala posa la biso asa lobi teokaki. Préoccupation à papa teokaki. La haute préoccupation de l'Éternel pour nous. Pour le bonheur, pour la joie et la paix. Bande koma bolingo teoko kasu tata lobi na biso simanangola makamonyos. Po ya liboso pendo ya bête qui na biso c'était to se préparer qui pemeni na ezala qui la repentance se sauve et restaure. To silisiango pendant 2 semaines, to ekoko ta papa lobi na biso la haute préoccupation de l'Éternel pour nous, le bonheur. Parce que tant que restauration est continue, il faut papa vivre à mon ango. Préoccupation na yango na ko la kisabiso. Na kati ya préoccupation na eto yoka ki apesa kibiso ba système. Allah kisa kibiso comment to ko conquérir restauration intégrale na biso. Mais lelo tata ye si manaye ko so préoccupé na biso pona restauration intégrale lelo ayalobi je frappe la porte de ton cœur. Ouvre seulement bandeko. Bandeko soki moto mopayaye kokoko ofungolite yako salaboni ya lekio. Zambalo bina ba prophète na bikalanga kende koganga na radio bikamwa mwana na moto akofungola motema ngai Nzambe na kokota ngai Nzambe na kosala ngai Nzambe na koloba ngai Nzambe na komoni sama to uti kosala prière moto bien-aimé c'est très bien mais to yokalilo bana Nzambe ouais quoi accompagner biso na lobela bino la vraie prière c'est la parole de Dieu parce que ceux qui m'ont entendu connaissance et la parole bana nangai et quand tu es vendu yo commis vainqueur. Nzambe ne mutapesa ka richesse na pambolaka. Nzambe soka pambolo lelo bien aimé mutako ko réclamer li pambolo te pa Nzambe azate. Nzambe zo pesa biso ma pamboli ofele. Nzambe zo pesa biso vipe joie ya ofele mais biso toboyi to ke ne pa monguna pa zo laksa biso bisengo ya mupepe atango mokesi manango a frapper yo puisque stratégie à diable yangwana. Aka na bo pete nyonso na ba tendresse na baloba malam tango azu obebi okei. Nga mama na bino na sakola ka butu na moi tongo butu na moi na ko sakola bien aimé pendant 19 ans na nesika motela ke no de tout moto na kanda na loma zabolo soka ye na lomo ko découvrir mais zabolo ya kana nenga lopete yango lelo tozomona batata ebele azako sundola mwasi na ye na bana akeye pa mami watapa elie chéri chouchou mon cœur bien aimé en dehors de Jésus cœur azate lelo batata boni basibira butu na 11h eza na tata moko abi mama gas makambo na lobi teya yango baninga nanga ebele tozo sala makambo jusqu'aujourd'hui ozo faire souffrir moi sinayo likolo ya moto akolanda yo azo tala yo azo viser yo zo kanisa moto alinginga zo kande moi si commissionnaire ya baloki to mona kiango epa ya tata o Samson tata na lobi mwana nanga pardon kosalanga boete mwasi o wana balobi kitoko eleki olingelo ko kufa mais na boite o ya kitoko bazana mokili noa kuno kendeki na mission kuno kendeki na objectif pour la libération peuple na yo Samson mwasi wana talabi papa boni bo yo podelanga mwasi o ngana sila lingi akotinga na mikuwa na misuniti na mai akotinga na mikuwa na mama na bino na bisa bino ba témoignage ebele na zoze la mot de passe na lo ba mo mbali na lela yo mabe okotanga na miso na mikuwa tina makotanga ya solo la makala ngo kosanga tenga biboni boyko yo pe répéter ngana zo répéter na lo ba no okotanga na miso yo pe nga pe na lela yo mabe okotanga na misuni na mai pe na makila ngala mela yo okoka bu na koti pe yo moto akomo tambola akomi ko bendaka lokola télécommande biloko ba mona mindele ba ko sala lelo bandeko ba bolingo na monde ténèbres ezali o
Na continue pas continue buna comme tambola ngane mtu comme ko télécommander mais lelo yo ko kelna likambo pas pasteur à loboko hein et pas yo miteka kina maloba bana na nzambe maloba monoko lelo motako lela simbi moto na lela yo pemba be makalanga na pesa bino ba témoignage belé lelo nzambe aye boyo bika tande ko to boité alobi batobi bale ba ko tambola te ce qui ba yo qualité ça c'est Dieu alobi l'homme quittera sa famille son père et sa mère il s'attachera à sa femme il deviendra ezali lo batata mais yemo ko wana peka azongisa lobi batobi bale ce qui ba yo qualité ba ko tambola nzela moto tande ko ba bolingo ngana teli kamo na Lwanda ba pasteur ba bi mama et moi sur li kamboni libo malembe ngabitata na balola Bible ndeko na biso moi sa telebi ala bibiso basi to utaki na mopanzi basi to zami kuwa to zana vale bana basi bakumbia babi oyokyo biso to leki batata elenga na eko zonga nga bime c'est pas comme ça mais c'est faux archi faux mokuwa wana oba keleki na moi se utaki wapi ah ba mama basu boya no langa mokuwa wana oba keleki na mwasi mokuwa wana e utaki wapi na mobilité et bon mobali bolobe utaki na mabele c'est un mutekela ki mokuwa wana sikondi yo kozwa mwete bande ko babulu bo changer makam mais tata lobi na bisa lobi basi mwasi na mobali bakosanyisa bakoma nzoto alobi nzoto parce que avec nzoto koko salabo Dieu a dit nzoto corps alobaki amten ngona bomona lokola alobaki or corps tout le monde a kango peti au moins moi c'est akufi mobala tikali mobala akufi moi c'est tikali puisque avec le corps et koko séparé yemo ngona pe ko beta sete ba koko tambola nzela moko te soki ba yo qualité tata mama bana nzambe c'est comme ça to soso la nzambe to yeba lelo mutazo tika mwasi na bana ko kene po bébé chouchou mon bonbon secret mon gros bébé cœur ya solo to boité oui nzamba le c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur quel est cette bonheur ya chouchou mon cœur mon bébé Nande ko babolingo depuis quand faux archi faux le bonheur on zabalobi moi si azo memelo pe moi si azo luko pour la gloire en nzambe moi lelo batata balobi basi wana bangote wana bambendere bangoto bobo moi si peut-être en attendant tu sais chérie qu'est-ce que tu veux que je t'offre maintenant j'ai un champagne là vraiment bien fort tu veux je vais t'offrir la champagne j'ai acheté Laurent Perrier wow aya kamata longole sapato atie mo cheke na mwa makolo na mayamo ye tata bako salone ngona po bako mono akina Joséphine bien mais depuis otiki Joséphine ko côté pas mon bombo mon secret franc yate est-ce que tendresse wane ali susu tata otika ki Joséphine on mi soki da bengi Joséphine abe yo keneke pa babenga ko chouchou mon cœur mon bébé mon gros batio na kati ya benoir basukoli yo bébé mais lelo franga ikelevé tata bakomoloka ndenge wana me mutako bengo chouchou lelo suki ne wapi batata mais nzambe alobi il est Seigneur alobi yaye osoyoka ki secret alobi ko batata boli misanga et ça moi maloba moko et soir ka batata ba koma contre mais ya malamu mingi tata puisque ngana za témoin au colère papa loba ki ko kufate ngana ki moi sina pola histoire nange sile beba na yo kanata te na loba ki nanga fungola moté makende parce que tant ba côté évangile ba te belé ba ko comprendre que évangile les vrais prophètes nande ba bolingo kende bo que le monde n'est pas prophète ou bien prophétesse ça ko sakola o mona ndenge bato bako kende be bisakole akuna banzondo ko kwa kuna bato na njondolos baningisa kamboko botambusa bango tina ba Rolls na ba limousine a toute une zondo bolobi etumbai lelo bato nzondo ba wapi nzondo eza wapi mais lilo banzambe bien aimé tata lobi na tieli bosolo kufa pe bomo alobi pona bomo poyo bika na libota no mobimba
Toyo kananu likambo bandeko babolingo. Tata lobi atelemi na porte. Ya motema e fungola ya kota. Longola barrage. Fungola tata kota tambola na yo. Ovandane na kitina bokonzi. Apocalypse chapitre 3, verset 20 à 22. Banana Nzambe, Apocalypse chapitre 3, verset 20 à 22. Tokoyoka mwasi na Nzambe akotangela biso. Marie de Jésus, sokozolanda biso mama otangela biso na mokanda Apocalypse chapitre 3, verset 20 à 22 na pesio maloba mama Jésus-Christ est Seigneur. Na pesio maloba Marie de Jésus. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, à mon la Marie de Jésus, à na kokoso. Yesu aza Nzambe, akotikala Nzambe. Tokotanga na mokanda na Apocalypse, chapitre 3, verset 20 à 21. Bana Nzambe na tangi na kombo na Yesu Kristo na mokanda na Apocalypse chapitre 3 verset 20 à 21 toyoka ndenge Nzambe aza kolobela biso. Voici, je me tiens à ta porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Celui qui vaincra, je le ferai asseoir avec moi sur mon trône, comme moi je vainquis. Et me suis assise avec mon Père sur son trône. Oyo nyoso tu bana Nzambe tata zoloba, oyo nyoso tu. Mwana na Nzambe oya kondimanga na beti porte. Ya fungolinga na koti. Ya fungolinga na koti. Na kolia na ye. Na kombela na ye. Pe na kokumba ye na kokene na ye. Na kovanda na ye na trône ya tata. Bien aimé. Na trône ya tata bien aimé. Oya kofungola so na beti kokoko. Bana na Nzambe. Il est avec Jésus et zo beta butu na moye ko beta. Eko beta porte bandeko babo ngolobi. Fungo la porte. Nga Nzambe na yana bosenga na yo fungo la porte bana na Nzambe tokoka mukanda mosusu kitoko. Tokoka mukanda mosusu kitoko makasi bana na Nzambe. Nzamba pambola o Jean René nanga na moni o tata. Jésus Christ est Seigneur na lukaki o papa na moni elembo na yo. Nzambe apambola yo toza ensemble. Bana na Nzambe tozo ke nokoyoka mokanda mosusu kaka na kati ya bonheur poto conquérir promesse ya tata poto conquérir loboko pe kembo na tata tokende koka na mokanda na Psaume 34 toka recommandation na Nzambe tokobanda ngo na verset 10. Psaume 34 verset 10 elobi na bisobo elobi craignez l'Éternel. Craignez l'Éternel, c'est sec, car rien manque à ceux qui le craignent. To Nzambe o malakwe ko bimaba stratégie papa ko lakisa yo ndenge nini yo kotambola na mokili. Ya ofele papa ko lakisa ndenge kotambola na mokili po yo longa. Eloko moko ezanga yo te na mokili alobi to Nzambe o to sa ena nini bien aimé asengi ba million na yo te alobi je mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. La vie, cela veut dire droite, la bénédiction de l'Éternel. Liloba kitoko bana Nzambe ya ofele. C'est ça le grand secret de David. Oh Shilo Zamboza malam. Craignez l'Éternel, vous, saisi, car
car rien ne manque à ceux qui le craignent. Alobi yoka salela ceux qui ont saleli elo comme ezanga yo ezate tozo sauter tolongwe na 10 bana na nzambe tokene na 13 à 15 toyoka 13 à 15 de l'obinine. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jour du bonheur? Okoyoka. Alléluia. Ngayo pasie minyo kwe souffrance na kosuka wapi tata yo azolo bango bandeko ba bolingo azolo bango na lopeta lobi. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire les prolonger pour jouir le bonheur? Nano alingi azala na longue vie mobalo wapi mwasi o wapi alingi azala na longue vie ango a vivre na kati ya bonheur bala na nzambe bonheur ya kaka franga teo bonheur eza peo olali na kimia ozala mobali na yo azala na franga te akota yo bino ne harmonie bino ne dialogue bino ne koseka bino ne kotambola ya lokwa kamaradi na yo ye okoka zabolo yoko koka okoka taka yoko koka maloba na nzambe bande ko babolingo bonheur ezande harmonie bande ko babolingo basi bingi lelo ko lukana bala mobala riche bande ko babolingo mobala lobi na bala mwasi soki na eto ebite non le bonheur ce n'est pas l'argent des avions, le bonheur c'est la paix bo vanda la bino baloba ka bo wana mi bale bo kota makamna bango teo baza blende soudé balingi ba yero mari ka mama tala mobali wana kuna boyobi oyanga na yebie akamona na yebi yango teo botika ikambote ya mototi nzambe akosala ngba ekokoma mama wana balobela kia makama mobali neteo mobali wana balobela kia makama mwasi neteo. C'est comme ça bien aimé o exposer mobali no ma te wana bonheur te bande ko baboli o exposer bana na yo mwende likambo so bengi tata mwasi yakae omoni junior e mwana oyo ko bongate me yo solo baki junior ako bongate bongo sikolo mobala ko nyokolange to bandaki na pasi ya kotambola na lipapa musuni abata mama tata lelo yo wana na musuni abata nani aloki yo kaka ba loi établi ya libota na bango tata ele onido yo salaki bible yango ekoloba na bisoti nani alingi bonheur tata koloba tozo ko ba se kokoba bande ko ba bolingo natangela kibino na verset 13. Si quand on compte na verset 14, toyoka. Alobi préserve ta langue du mal et l'œuvre des paroles trompeuses. Okoka. Lolemo na yo elobaka nini tata mama ngande bo mona ngao na zebe a 3 mois mobali nanga lobi nanga zeme ambaloyo soki kana obota garçon asombelanga villa boye na ke dobota na poto na ke dobota na États-Unis tala projet mobali nanga za mama mobali no ba osombelo château na poto bongo soka osombelo château na poto na oluwe ya na mbango ndenge tomona mobali no penza na kisasa ya na mbango osombelo na poto tala projet tala mobali nanga kutu asalibo bande ko babolingo langelo lemo bande ko mwana mwasi asako tanga makila tango akoma kina mboka wana balobi mama mwasi mo akoteli biso na butu alala wate mokonza mboka be bo bibisa étrangère bo bibisa jamais mokonza kolekela biso lobio objectif mwana mwasi na mboka wana ezalaki nini abina ebike Yesu akotelema te mengana kokota soki kaka Yesu akoleka na ko profiter na foule na ko sembela mara masia soki na sembela mara Yesu ngana biki na kangolami boko kalikamoyo melera ba yako entouré ye awate mokonza lekela biso to yebi ote peut-être oza infiltré alobi botala makolo ndenge vimbi ayasi makolo grave batango pe batali makolo ngo bien balobi mokonzi moi ça on est tomoni makolo kuta ko telema te modelo makolo ko sala ye bande ko babolingo soki mwa mwasi wana lo bato na bingana ya na mwasi na monana na bebisi franga na bebisi makambo vi na ngaya na kati ya mombondo somo
na koma licho na kati ya mboka nanga Yesu ayaki na ville nanga na sabotaki ye mwana mobali oyo akotambola na ba Belzebul mwana charpentier ane loko bino boke me bato bakufa miso bakakata nyonso libota nanga bake babiki yo ngana luka Yesu asabimaki yango nanga banayoki akoleka na mboka na bino yango nga na ye na ko profiter ta ko tela matena ko sibela mala est-ce que mwana moso ngana zwa bomo Marie de Jésus mwana moso alingaka zwa bomo soki abimisa sekele bangai bakange balobe etumba tala mutako boma Yesu yeyo mutaluka biso makambo boko kalikambo bala na Nzambe soki lelo mboka wana ekota na kati ya histoire na Bible à cause de cette femme alobi na lobate lerka Yesu kokota full mutu no sa okenda kilomona Yesu na kokota na kati ya full mobali moko abisaka likambo na bima bakalanga na biselo moko elo na landela ko na fraude na ningi na bima na frauder na bi papa boni bona ba discours boy na ko na tuli papa na spirituel yoka likambo tata na spirituel katana ko se abime ya bongoti kaseza lisola mwasa ko tanga makilati alobi ngai kaka soki ful bana ko ba bolingo tanka fule ye moto no sabimi na balabala nana ko tala muninga moto no soko wele la tala Yesu mais il y a une décision c'est qu'elle est à motema c'est qu'elle est à motema ya motema c'est qu'elle est à motema nanga na Yesu nanga bokoka nzamba pambola mwana mwasi wana branamiste na Kinshasa kombe ko kimanga batuna kingaye ngana bimisa c'est qu'elle est à motema c'est qu'elle est à motema c'est qu'elle est à motema nanga na Yesu nanga okimona nanga luison c'est qu'elle est ce qui moto yebi c'est qu'elle est na yote à s'y prendre yote bien aimé pour combattre quelqu'un tu dois connaître ses projets sa vie il faut yeba secret na ye ce que yebi ngote za passe yango moni zabola yebi ayebi faiblesse na biso yango na kotaka pour détruire mwana mwasi aya koti na foule ka Yesu alinga kuba pe fiu na makolo batu ba na te bino likama mwana mwasi mwana mobalo ya mukuse Yesu akoya ye na mimbondo na kosuka wapi bato nyonso milai lobi etumba ye ngako mokuse na sani naloba na bino amata likolo nzete o Yesu akoya kuna atala likolo nzete bo bande ko mokakatani moto eteni ya mokuse o masi ya mwana patata la lobi etumba ye moto yo bamola ka masi akoleka bande ko babolingo ya kebe pa moto ya kilikolo abitata mokuse leki ya kobiki sangai et sengela ka sala effort amata likolo nzete bien aimé c'est ça notre histoire et ça parabole munene hein? Tu dois faire l'effort à la rencontre de Dieu pour nzamba mona yo il faut olukabitape yetape moto nezaka mata likolo nzete mayele suki mokakatalina mikumba abina komata bongo yodeko o mataka o kitaka na bokuse na yo ovandi nango kana se mais Yesu akomona yo ndenge nini yango lelo ya lobi aye ko beta porte ya motema na ye na motema na yo aye ko beta porte à motema ouvre ton cœur que le Seigneur rentre il doit rentrer dans ton cœur toujours kende bien aimé na kotangela bino mokanda sukeza verset 15 alobi boy toujours quand na kati na mokanda na psaume 34 alobi éloigne-toi du mal et fais le bien recherche et poursuis la paix yango nga mama na bino na ko betaka te tango balobi ki amataki likolo anzete système asala kinde yango Nzambe lobi kima mabe bande ko babolingo histoire kitoko bana na Nzambe o Nzambe oyo alobi éloigne-toi du mal bimana kati ya bosoto bimana kati ya mambi bimana kati ya lokuta ba faute voyage na haine ba soupçon ba murmure ozo kanisera moninga likamwana eza yango to koboma ete kobomeza ka bande ko babolingo kaka ko tela moninga poisson koboma ete
makanisi nini yo so kanisa pona Maman Grâce, makanisi nini yo so kanisa pona Marie de Jésus, makanisi ni plan nini projet nini yo za nango pona Marie de Jésus, projet nini yo za nango pona bana na Marie de Jésus. Mais nzambe akomona yo te, nzambe akomona yo mandeko babolingo, nzambe akomona yo. Biso bakala ngo tomoni makambo, tomoni makambo bien aimé. Otali bolobi Dieu existe. Yo motozaki mwana na nzambe, otiki nzambe, obwaki nzambe, olobi na ke kuna mo pepe kuna ndela kede na sepela na yebana bamona nga na sala histoire ya lokuta ya mombondo Sabina. Vanité de vanité, histoire de suka komono komi lokwa taba na kende wapi bongo histoire nzamba sali, histoire nzamba pesiona na kwa ko botola. Yoka maraba kitoko bandeko baboningo ezo sukisa biso alobi, éloigne-toi du mal, point, et fais le bien, recherche et poursuis la paix. Luka ndenge nyonso tu kimia na Nzambe. Bana na Nzambe, Jésus-Christ est Seigneur, hein? Notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, Azan Nzambe akotika na Nzambe tokokendo tanga Psaume 37. Psaume 37 bana na Nzambe yango nde muteko sukisa biso na prière oyo na kosenga bana na nga nyonso oza na situation ezotumisa yo kozwa mai. Baloba oyo nde muteko sukisa biso. Psaume 37. Psaume 37 bien aimé, versets 3 à 4. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Azan Nzambe akotika na Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, Psaume 37, verset 3 à 4. Elobi na bisoni. Confie-toi à l'Éternel et pratique le bien. Confie-toi à l'Éternel et pratique le bien. Confie-toi à l'Éternel et pratique les biens. Aïe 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 oh. Pour partout, et il te donnera ce que ton cœur désire. Ok. Tika mabeo yake pa inanzambe na bolamu e simana yoko sala bolamu yo fele o bande ko gagner nini soki lokute ko yo lobi stop lokuta soki hypocrite ko yo lobi stop hypocrite bande ko babolingo soki ene ko yo lobi ene te ona lingandeko moninga zui sepela moninga zui nana mariage ya mwana na ngai Odette akoma ilokwa motalibo mati bandeko babolingo la koma ilokwa motaliboma na simba vale mabeo na vande la vale mabeo na tele mabona sala mabeo na yamba tata lube mabeo na yamba Odette moningazi kutungala wemba kuna kate asala kama kambele kela kabate mobala longwana États-Unis bandeko babolingo so na bina loba na teki mwana nanga nem sabino position ya eleki na kati ya bilile ya mabe wana teki yeti wana na teki ye o mobali ya solo o bangala baloba molangala okyo en plus de ça mongala solo mbuza aya oh masombe gwimanyo masombe gwimanyo wana nzemba bambuza ngala mwana kuna iso kotela kakela ilimu bilongi yelele bilongi ya batutue okyo mwana ngombe okyo mwalie oki iso bande ko babolingo esengwa na yambi mwana ngana zo yembela na ndinga abime mambo makamuni na saka mundu bwaza aya tata lubeo chochen ndenge zali année 2017 Zambe nanga ebi posa no tata lube
bikuke bifungwama ozala mutu mukila te yo honore yeti osali likambo ya lobaki esengeli likambo na jardin de denio bongo ya tika yo tata nani alobi okomona makambo kitoko ekokokisama élévation plus restauration intégrale boko okanga tata lube odetie bana na nzambe eza bongo soko lokoli nzambe no soni osali likambo ya volonté nzambe mokili moni tata na to na ningani alobi chochen ndenge ezali eloko ebundisama lokola mariage na mokili ya te pour les secrets c'est là yango na bana na nzambe esengelaki na bina iso wana mosoba kotuna badini aexplike biso eloko yango elingi olobani nakoexplike bino mokolo mosusu ayayao Jésus Christ est Seigneur alobi bima na kati na likambo yango bandeko babolingo inutile natia commentaire Psaume 34:15 nakobeta sente alobi éloigne-toi du mal fais du bien fais le bien recherche à poursuivre la paix alléluia nakokende mwa moke na 16 parce que eza kaka liloba moko alobi les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leur cri 17 l'Éternel tourne sa face contre les méchants pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les yeux de l'Éternel, les yeux de l'Éternel sont sûrs. Bien-aimés, les yeux de l'Éternel sont sur le juste. Et ses oreilles sont attentives à leurs cris. nakobele na butu na moi nzambe azoyoka taza wapi manda mwana nanga beli changement te manda mobali nanga pakati ya bimi ndako na mwana clarté bongo na kosuka wapi mobali na ngai naloba bomabe na baluka ça fait 10 ans yango yo ngai na kobondela oza siro kobonde bandeko babolingo menzabe yo akoloba ngoti alobi mabondeli ya bato sembo ya za wana pona koyoka ngo kotelema kobundela bango bongo mabondeli alobi bongo bato baza injuste makelele ya zane kuna te yo mona nzambe za l'homme juste te tango yo zo sale pe nzambe za loko sala na alimentation te tango otambola na botosi ya loko sala na alimentation mais siko soki yo ko sala pona zabolo eza loko zo sala na hotel siko nzambe aya ko kamata salaire ya moto yo saleli na hotel patron na yo ya hotel nzambe ya hotel malo babi écoute-moi monsieur Ndongala je viens maintenant monsieur Ndongala mais quel est le salaire là que tu es en train de donner à mon fils tu payes à mon fils le salaire là pourquoi nzambe atika alimentation aya na hotel et paye yo sala atuna patron na bi mais pourquoi zo fouter likambo jarené nzambe atika luison nanga papa mon fils du très haut luison nzambe atika kofuta yo salaire na aya lobi mais comment mais non soko so sa musala na hôtel ba kofuta na hôtel soko so sa musala na alimentation patron na alimentation muta kofuta yo bana nanga tout de suite moi j'ai dormi ngala la qui fatigué, cassé, téléphoné, maman, tu as besoin de maille. Maman, tu as besoin de maille. Bon, moi, maman, quand ça l'a besoin de beauté, mais balana beaucoup qui, tout les qui ça, balobi, pas question, maman, ton collègue qui ça l'élote. Je vous dis la vérité, bien aimé. Nasu, vous savez, nous, les kambasolo. Ngana ebi mwana mwasi moko. O arata qui filait. O arata qui filait, bande oba bolingo, à cause de la prière. À cause de la prière. Voyage Zala qui n'a 14 heures.
Nandeko ba bolingo voyage na 14 ans. Azala ki pe na papier makambo nyonso tout, mais il faut mona mwana mwasi nenga sepeli. Il faut mona mwana mwasi nenga kopesa nga merci. Mama kalanga mwana zai, mama lebini na kopesa te na bureau nanga. Mama ayelinga 2 pièces à super. Mama nanga na ebite mama. Otina na programme mama na kolota o ya solo. Mama ya solo nga na kena likambo yo voyage onezaki na Katanga. Bande ko babolingo na Katanga le wana mutazala ki PDG Jekamine ezaki lukusa mwengula mon frère il est vivant na kati ya kopo wana ezalaki kopa mombondo dossier noir mwana mosole na kati nazalaki na Brit richesse Brit na zwi kombo na ye bazalaki 12 filles akamataki ka bala basi misato bomusuba komolela mama kalanga na lia kanona vanda ronga bisoka yebaki ka atane loko te biloko basalela salela ya kende bande ko babolingo zabolo soko zane loko na kati na yo te azana droit kotikia kotala ta yo te akotala to wana ndoko momona mama baninga bakeba zimbongo na zimbongo te bien aimé tango bindo ebimi masamuna nguma biloko wana tango bibi era bana basebele akoteka lopango ne po akende kokotisa bindo Zambak tekla mama kalanga oko defisanga te mama na kotisa na koteka lopango na kitisi lopango wa 60,000 muninga msula kitisa lopango wa 60,000 tina 20,000 kapwa beta masamuna ba bloqué mais akolela mama o malchance ndenge nino nzoka nzamba ko balobi mwana nanga bena tango yo sombaki lopango na mbongo mutoki na mbongo apasi biloko oyo ya ngumba bazabolo baye kombela bana na nzambe yoko takuna lopango no etekama te. Bien aimé, ce n'est pas dit que le malheur nyonso eye la ko mama oko lingo teke eloko o lingo sala bo mama eloko eko kende te na kosuka wapi yoko lela yoka si malheur mobalo aboyinga na kati ya moi boye nzambe na ngana sali nini tata bana yoka na ma oko fuka meloko lela ko babi pas plus question, ce n'est plus vous, allez part. Yewana kolela mama loi établie aucun malchance botutu nana ebiso botutu tata sa kumbi mabuki et puis yazo kende ya kumbi mabuki siko yombo na nzambo tikala bando kota libala wana oza fidèle o ton pakayete yake ina ba tromperie na ya fidélité a kumbi mabuki bongo zamba permettra ko kisolo mabuki wana na ko benga na yote nzamba koko tia masque nzamba koko baby soka podi bala wana kende la betela bino masolo il y a une grande dame ti le lazara soka tenga bi kalanga na ngaye mobali na pota ko bela na memeli mbongo na kola ka mobali na bi vie na okene kisasa bi kamata envelope okende oya mama oya leki nanga songolo oya mama oya mwasi nanga mama bana na kena pesi ya mama na kena pesi ya petite sœur na kena pesi ya mama na bongo alo bana bi bongo ya ko pesa yo banke ezalaka te kalanga ko sanga te bokoma na ye bwe akamati tala motuta la nanga pasolo na kimamba ngona ke garde ko nanga ko kanga linga sele loko ngabitika mamu tokota tokene totambola na kena envelope na kena sendo et pas camarade na ye nabi ya pelagie menga na ye pande ko non ndenge nini o ya sali bane osona ko tanga mo pour référence ke no betaliso mais yendenge nini kalanga sali obonga bi ya kamata yo ko pesa lo bite yo tikanga na kena solo ane kalme mana obenga ka yo ya ko pesa ba solo ni nga na ene ko pesa embongo ne bisenga bi ya mobali no ayebisanga ke okoyebaka un jour même na dernière minute que tu es la femme plus aimée ya batu nyonso yo ko ba ke mobali no alinga kayo tata na suka ayebisanga mobali no bisanga linga olinga kulinga basi no melelo okolo bobi ça fait 6 ans atusha kayo te dikamote ya oko découvraka mokolo ndeko wana kufi corne na palais du peuple ngana ki na Afrique du Sud na ki okutaka mokolo bachaki corne ye na fleur na ngana makamna sole na ye ko tia na ki ko yamba ya wana zo bisanga lobi kalanga na ngai ozalaki na raison mobali na va kufetikala ki mikolo akotanga bengi alobi mama soki na la ko toucher yote oyebi tango na salisa ki o test moko na mboka moko bo o totala ya babo ya bobo ite ya la kinde pona ba sokwa obeli ojubo kono eloko na kutaki o normal mama gabi mwaso amoni pasi atika lo sepelatera bana nena boma eteo bongo boy wana bambinzo wana na ebite na kotisa kingango tikanga na tinga bango po biso na bango tokende
tata wana kenda na groupe wana nyoso na libulu wo paix à son âme na ba kenda kinaye paix à son âme c'est comme ça. Mais maman nazolela ngaye na teka mikateo pona mobali oyo na sala boye kalangai lelo akomi boye ngana mona pasi bo mama akako mona pasi yaka ulinga yote ezabe na mwa mikolo moko boye yakangi boye te mama bongo yo lela motako lobaka linga ko oleka bato nyonso. Bien aimé nende yebiso ke malheur nyonso ko yelo na vie ezaka pona mabe na mama na bino na kolobela bino nde ma vinga kitisanga na avion te boyokati. Kala moi sur yo ka na avion yo na décollaté moi na télé mais maman viens maman moi la vende na kitabi maman vende la place na commandant laisse alobi moi sur na carte avion na décollaté ba benga mobali nanga aye na chef d'escale abi yaka kuna moi sur na zo risquer ko bima c'est puisque ba avion ezako zalate mon mari a corrompu $300 $300 pour que na check up para que nos gelé diamant noir ba kitisanga na avion bien aimé. Tana kiti l'avion na bi mali na ngai kita mbango kita mubeni na bitika commandant sur responsabilité mal erozo ngabi eko kenete na kanyi na sali scandale ba fungoli kona simali soko avion ba kiti mal mubali na ngai kamwe mubala ko finga matata yo matata umwe ba kamorati singa mbongo nga nye sui na komina ndango na bine penga fungola na kile nange pa dialo na ko so mata bananga na kwanga na ko so mata bananga na kwanga ke pa ba semeni na ba diara to vandi na biso ti 18h 19h na bibona zonga na ndako na kuta mobala zo tourner la porte tete ngala binili susu kulibali. C'est quoi encore embrasser nga abiti senga bina oyebani na moyena ko savatira lo pongo zete na ko lenga ko tivatiri yemwa bi vient to vanda ba bio information ngabi quelle information abizila oza ensemble aloba nanga ke okufa lelo te yo sa ensemble bande ko ba bolingo information fait pe baloba ke on a na journal la bref avion tel commandant ba vinga ni l'opposition ni PC ni loko poussière na kati ngunda. Bien aimé, je vous dis avec la vérité so nagi na kati avion wana avion ngeke koyate engeke koyate sonai na kati avion wana koyate parce que ceux qui zamba yebi qu'est-ce ambiska des âmes moko nanga za na kati avion wana moko akoza l'instrument canal nanga tu ne mourras pas ata flewe ndenge de simbio ceux qui nzamba bi koza l'instrument pour sa gloire flewe ko boma bato so meyo bomo te à cause ya mutu moko bible lobi à cause ya mutu moko akobi ki sebela bato moto moko akobi ki sebela bato. Moi j'ai expérimenté ça dans la sorcellerie au moins dans la carte quartier et l'embouanzame à la carte le port moko na quartier on a mobimbe ya blindé soudé beaucoup ta bo mona ka fleuve na fleuve mai etondi meke quand de bon mona ngaka boma tata na abi maso sukumanga na ya boye place papa za na radio tanga ko bondela nani boso tala mai tanga banga no mela mai ekota ovanda mai ya bomo Jésus na kati ya bomo eno bande ko babo no soki moko ka ya nzambe azali wana kabali nyoso ngo bomona ki na avion wana ya Amérique Nigeria les petits la lata bombe na nzoto tango dégager ngo comme tumbaye moko parce que na kati avion wana moko missionnaire de l'Éternel à Zaki na kati avion wana. Bien aimé, ceux qui le lo yoko lobama oko kokisa makambo nzamba lobi boye kangote clair. Soki oko tambola ne lembolanga nyoso to za nango poso ko zwa. Mama tika kolela tika ko forcer. Sali sale sengora nzambe papa tika kolela papa ko forcer rien. Sale lembola nzambe. Toza na mwana mosi na mboka la biso tobenga ki Dieu m'a donné na sina betela bino lisolo na kati ya bombondo auti jeune auti prière abina kende pa ya nanga kuna kutambola na sabi ya nanga kuna na bodine 2 sur bodine 3 akolukesika kendola la auti prière ba jeune akolukara délivrance. Cette femme a ramassé les diamants de 360 carats. Paix à son âme, le gouverneur Douka Koubetolo, puisqu'à ça qu'il y a dans ma belle. À ce moment-là, on a fréquenté Boujimai. Tozo Sambelanga na serwa na katia Nzambe malam. Atonga temple Nzambe malam na katia ya Boujimai. Papa Nanga, le pasteur auto-témoin, connaît cette femme-là. Aujourd'hui, son nom c'est Dieu m'a donné.
Bien aimé, le Seigneur est capable. Ce qui nous a mamono fungoli motema, oh leli, oh lobi Seigneur, sala nanga ngo sala ki na rite, ngana zala bénédiction et délivrance et libota nanga, il fera. Tout ce monde a le président de la République a commis président, famille n'a surtout pas commis Piccolo. Jésus-Christ est Seigneur. Na Seigneur na bana nanga il bar so bo bolalité puisque hier so quoi moi je dormais hein, mais bana batumis pardon. Ah, une heure, maman téléma pardon maman. Ah, menaye. La bi Marie de Jésus. Abi de Jésus que nous sala lobi na 6 heures abi maman to kota kaka. Mais situation a trahi biso. Mais la kobinga moko hein. Je n'étais pas seule avec le Saint-Esprit. Mais yo boy kola là on s'est sacrifié au télémi et le voici. Tu es là. Kamata mai na yo, mai wana ezali ziba. Bien aimé, alors bitombo de la tongo midi pourquoi? Na la ki kasenga mama bino na niveau moko lelo bitungi songa la zui lelo bande ba nando ba benga nando na travailler ndenge na travailler. So na bisi bino position na na zaleli yango liboso na bino kame nzambe tata na bino azana lolanda yebi. Pa tali missionné na journée on a zaki nango hier. Mais na telemi. Na lobi qu'il y a quelque chose. Liloba oyo yo ki awa et sali quelque chose na bon moina yo. Liloba yo yo ki ebakisi implice na bon moina yo. Yangwana me bien aimé bananga oyanga mai yango. Chaque fois nazaraka nakana mai nanga. Toko kene na mabolongo yambo yanga koloba liloba likolo na yo to yo ki maloba na Nzambe kende osa toucher bien aimé. Place ozali osa toucher. Yoko lela Nzambe na yo lobela Nzambe likambo loba papa na kolela nazolela pona bana nanga nazolela pona mobali nanga nazolela pona santé nanga nazolela pona ba projet nanga nazo beta site bana na Nzambe kende kolela kongo lukabo ngwani meme mama Jacqueline tuye mubinu tujila bana banzambi tatuka bambawani mema tatuka bongwani mema ujumufuma mubyanza bya mami watakabongwa Yesu mamutumba binu pashi luison nangai mon fils mabolongo eloko ekata biso makamo mabolongo zabola kotika kayo jamais opema mwana ine avec Jésus philo tchakinga pa mama philo Elisa tokine mabolongo nene mwana nanga nene mama papa Miguel papa Mick Michele bana nanga bolinga prière mingi toke mabolongo Liliane nanga Antoinette bana nanga boze bele Ninel mama Bobo Elenie Claude Hortense bana nanga boza telme bele bolinga prière mais bibino toke na mabolongo tokera mabolongo na kolobandeni Pierrette Claudine Marie de Nazareth Dede bana nangaye Philo mama Sakombi mwana nangaye mama Congo tokena mabolongo bana nanga tokende kolela yede Nzambe na lobela Nzambe nanga likambo Mo santo na Israel kosi na libota na Yuda tala balano bango liboso no Nzambe balano bala kina posa no tata balo bitokola la te mama tolinga komela mai na bomo itango nyoso na tango biso tora takata mokolo moto zangi kimya mama telema Nzambe pambola bala nyoso na bipai papa o nyoso batela misaki nga Nzambe na bomo ikolo Nzambe na koloba nini Yesu kanisa bango de partout bipai nyoso baza Nzambe babenga kinga de partout Nzambe talabala no bango na kati Maroc talabala no na kati na Grèce baza koya na kati na Europe Seigneur prière nanga lelo mai bano bakomela Seigneur fungola banzela na bango bakoma bakota tata Nzambe bano bakota papa moi oyo Nzambe la bomoy moi oyo Nzambe la bomoy ya juin bana nanga na kati na mboka Maroko ba mingi singa mama telema mama pardon tolomba Nzambe mama toana posa Nzambe na Maroc na Grèce Seigneur ba telema Nzambe fungola malilisa
Fungola malilisa tata sala miracle bana no bakoma nzambe. Priez nanga lelo tata. Mayo bango bazobelezali maya porte nzambe ya visa. Ko ute pa ino nzambe ya séjour. Ko fungola na système nyonso. Multisystème c'est toi père. Rien n'était possible à celui qui croit. Talabala no nyonso nkolo. Mitu misina malobo ebimi ya we. Yo simbi motema mongo na mongo tata. Nzambe talabala basyo tata bazala ke bele 12 ba ki kongo ki na lukatanga. Na kati na chemin de la mort, Père de gloire. Nzambe la momo inazwa ki misato. Na kati misato nga nazwa ki papa. Moko azala ki loupe. Akango la ki petekene ki prière. Nzambe la momo yo yebaki. Voyage Zalaki na 14h. Mais yo baloli Nzambe qui na mikanda na ba programme yo lobi de voyage à 18h. Il devait aller prier papa. Tant au moins moi so tekali na lemmi Nzambe. Azungo ko bisanga bima bana na tikali ndenge nini. Na yebaki ke voyage à 18h na do tala moto yo zoba. Voyage na 14h na 18h ndenge nini. Nzoka yo conserva qui est papa. Yo conservé qui moi monsieur a raté Seigneur. Prière. Alors dit maman il fallait qu'il n'a qu'une nan ko bonde avant qu'il ne va jouer le quoi qui va la bénédiction pour caler à la terre. Nous avons nzamba le bina yo ko kamata 18h comme 14h. Aucun de sambela, aucun de sambela. Prière épargnée qui est na kufa. Talabana non les longs zambé. Pour basi balala qui ba yo qui ba Facebook et gangi ba ye. Talabana non zambé. Pour balala qui fatigué mais ba se sacrifier pour la prière va te bangote tata. Plan nyonso bo ina bongisi pour la bala non zambé. Éloignez-le. Zambé, bazale parler la ba piège nyonso. Mayo bazo me la part de gloire le bon ko si me wana yonde. Eza mai na bomwa, eza mai ya multi système. Wezo kwa isamyango nyonso mo yini. Daniel kwa ki na kati ya libulo ba kosi ya lukuta kosi kanga kimonoko. Tala lelo Nzambe na ngongo mayo yo. Tala papa, epa nyonso kosi ya lukuta fungoli mino. Kanga mino ya kosi, kanga mino ya kosi. O nyonso ba prepare lokola mimbondo. Na kati ya bana no peya. Mayo yeke no détruit maladie. Tala mwana mobali wana Nzambe na ngaya ya mboka Canada kuna Nzambe. Mokonzi na nga papa ifala ki ba remi bale. Ekota bako lukeleri ya kosomba. Mayi Nzambe. Mokonzi mwana na papa dialyse payi en songe normal. Ba docteur basu trouble père de gloire. Bazo tunaye système nino sali Nzambe. Mayo yebi kisa. Elongola maladie elongola mombondo. Elongola selibé paya. Na kombo na Yesu. Ba masque de VS paya. Solo. O batela kata nzoto abala no Nzambe. Maladi biloko bakoti na kata nzoto na mongo kotambola. Mayo yebi kisa. Soki mwana no moko na moko akomela mayo yo. Na kombo ndeko na ye. Na kombo mwana na ye. Bubaza bisika pasi na pasi esalabi kamwa. Esalabi kamwa. Ata sopeli mayo na photo ndeko ne pa ezali bilini no Nzambe. Mayo ye kote na kata nzoto bikisa ye. Tata. Oya ndeko maladi na mbeto. Amen. Mama yo akenda pese au nom tout puissant de Jésus. Baba. Le nom tout puissant de Jésus Nazareth Nzambe. Mayo ye détruit ma mari de nuit. Mayo ye détruit. Mutuno sama malade ali Nzambe pasi. Ebi kisama Nzambe bana no bamona bikama no Yesu. Ba masque de VS peya. Ba mbumwe batela tena kata nzoto ba vibron. Na ebite malade ni batela kata mblia nzoto pe. Toki bana no ba kontato la Nzambe. Biloko bilona kata libumwe ko pese ba kilo. O bata mukili bataki. Mayo ye sala bikama. Suki badiaka biloko abutu pe de gwa et détruit. Et baby ça me peut pas. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Obrigado. Obrigado, Jesus. Tika ba projet bana no fulu kansali. Na keko pambolo mo santo na Israel. Na keko eleve kombo no yaya. Oza malamu mingi Yesu Masia. Tika kombo ne kumisa me sanzo la me netolama. Tika lo boko no na bikamo ekita ngubane moni sama. Mwana no moko na moko Nzambe apambola ma. Tata ezali grand secret. Tata ba secret ba ekuta mankana bana no Nzambe oyo lingi. Oh nyonso zaki branché la ngongo Seigneur. Amona bilembo no Père de gloire. Ma futa ne pa kola mengengi sans Nzambe. Oh nyonso za ba problème na justice papa kota likambo. Juge suprême balola likambo Nzambe. Papa yana bala nebele na kacha bikamo abasiko tatola. Bo l'État. Nzambe na ngaki okanga bango ko nyonga Nzambe yo kiti ofuti ba facte papa limisi nyonso. Merci Nkolona bilaka Nzambe. Merci Tata. Yo futela ki Chantal Nyongo Père de gloire. Yo futela ki Jetu Nyongo. Yo futela ki Kabibi Nyongo. Bana nga bazebele Nzambe nga bamona ki bikamwa na yo. Tato sala ke minena bomo ya le. O sala ke minena bomo ya mama Jetu. Merci papa. Merci Mokozi. Alléluia.
oza malamu mingi tata nzambe na bomoi oza malamu mingi papa mwana nanga papa nanga ye Yolande ye wana na mboka Kinshasa na mboka yuko cheleke mbongo na kati ya banki tata pesa qui est trouble mbongo akena ngona Kinshasa nzambe nanga bange ba détourner père yoka témoignage bineno yo sali yolo bili pambolo te panona na koyiba moto alingaka kima na mbongo ya yemo ya kati nzambe muni ambiska de ko salame le père de gloire ay ko zongi mbongo na lombango tata babe yimona na kolanda mbongo ne Seigneur merci Jésus bana nongo soba escroquer bango père de gloire nzambe nanga toucher bitema batona mingisa bazongisa bola kanga mina banyongo bala no balingi ko futa te tata fumola malilisa na lola nzambe Marie José apambola masenye na kata misala de papa apambola ma Yesu Kristo masia mwana pate Chantal Muchipo nzambe na kata ba projet ne yo yebi apambola mamona kembono nzambe nga mesana kotato lo Yesu na pambola nzakomba oza malamu mengi kuma masanzola ma Yesu pambola matata mona no luizo mona lo boko no nzambe tata mona no José mona lo boko no Chilo filo mona lo boko no masia mona pate Claude mona lo boko no nzambe na bomoi papa Hortense tatola nzambe Michel mona papa mon nene no nene tatola tata tango na ko zo téléphone na ko benga mokimo ba prière nzambe kanisa couple papa nena mona lo boko no Michel mona lo boko no nzambe boko nzina ko kamande na lo babutu na moi si prendre José papa gâté plus Zambe na bomo yo zamala mama Kongo mona lo boko na mona kembo na yo dede mona lo boko na mona kembo no Yesu masia na ke ko pambolo poza malamu Yesu na ke ko leve ko mono shilo oza malamu mingo za mona moto te pona kokosa pe pero tikala kokosa te bile mo bala no nyonso ya iner avec Jésus mo kili mo bimba zambe bo bana souci ya musalo papa butu na mo itata yo yebi mona no na France papa bala mbale ya ju souci tata ya moi si bo bala kufia tike na bala pro musalo papa mona kembo na yo amona kembo no zambe ba e bele tata ba Nikodem baze bele zambe ba mona kembo no Yesu masia lo boko ne mona bala no tata tala bala no subazo ki souci ba mama lo sambo ko le kate mo ko la lelo ba pambola manzambe na bomoy lilo be bimbe bikisi ebele tata bazu implice kanisa bala no ba chauffeur nga mama yaka telemato bondela merci mon santo na Israël na ko pambola ngo pesinga suma kastata o fortifier nga nzambe na bomoy merci Jésus merci Adonai merci papa Janina pambola mana mobali na banane nzambe mo santo kontikete mo cause pambola ma Yesu masia pambola matata pambola mwana no papa na ngai mokonzi na ko kamwa pambola ye mokonzi na ko kamwa pichu kumwe apambola ma Yesu merci Seigneur ozamana mumingi Yesu nake ko pambola yo nake ko kumisa mwana nanga Chantal toke ko betela Yesu maboko betela Jésus Christ maboko beta maboko Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant betela Yesu maboko Chantal beta milolo Jésus Christ Seigneur Alléluia amen azanzambe akotikala nzambe moza sina likolo azanzambe merci mama nzambe apambola yo mwasi na nzambe apambola yo mama Chantal nzambe apambola yo apambola Marie de Jésus Christ Seigneur apambola Dorcas Victor apambola Astrid Mbia nzambe apambola mama na musala munene nango journée mobimba na kati ya radio Mbia Astrid nzambe apambola papa Godefroid Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant naza kosala communiquer bala nzambe nazobenga mwana nanga Njoli bola sokolo kipama na yo benganga nasala message no eza très important Joli benga mama Joli mbola benga mama eza vraiment important Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant ndeko moi komenga lobi mama mais opesi biso témoignage aussi licité moi tanto bakati tatezongi nazabo tanto bakati Facebook tatezongi la meli ndobo Jésus Christ Seigneur na basi bazala ki 3 bo bazaki kokende bango nde baki ne loko kokendo tekama opération zala ki na Lubumbashi na Jekamine andeko babolingo 3 moko aki na programme billet makamunyoso
vers 14 h, au voyage Jésus qui est à quelle prière. À quelle prière, comment il ça voyage. Aya beaucoup, maman, notre galinga bio, pesinga li bomba na lukio partout, et ben qui voyage Jésus. Bana zambe boko kalikambo. Na leminu. Aujourd'hui, c'est une femme bénie. Mais ba sopano ba kendeki. À cause de la prière. Tala lelo, makambo esalami na minute ebele ba raté. Mais vi ke na tongo bele ba oya fungola Facebook, to fungola prière ezala ki c'est comme ça. Alors bi bongama toyebi tengonga pe mokolo, lobi to kotanga makomi, oyo kabandeko ba bolingo, o Yesu azoloba. Alors bi racheter les tanga na sina bukara ki na lala ki bana na Nzambe na koka. Bana na Nzambe secoué ndengwana. J'étais secoué. Maman, pardon. Maman, toko kate maman. Ne fût-ce que 30 minutes, mais j'ai pris 2h30. Lobby, tozo banda prière na biso, 23h. Pour na Schengen, 22h. Pour na UK. Toujours. Tu dis qu'elle est tentée. Nana zana po sabala na bo tato la. Bo benga. Nana li tato li su muneno la juilelo. Tata la biso na maman la biso place bazali couple. Nzamba pambola bino. Incroyable, mais voyez les docteurs bouleversés. Si Dieu permet, bokoyoka. Libota o boka o nini nzamba zo sala na kati ya banana. L'important c'est la prière et angoan. Il y a bénédiction et angoan. Et puis que vous l'avez 6 heures pour que nous salam au télémi au bon de l'Inzambé. Que le Seigneur vous bénisse. Je vous aime mes enfants, mais Dieu vous aime plus que moi. Dieu vous aime plus que moi. Chanta, Dieu t'aime plus que moi, ma chérie. Yango na bana Nzambe, Nzamba pambola yo. Mingi ya kolobeza te. Bye bye. Nde tokutani lobi. Mwana nanga jula, bola. Soki oyoki, mbela nanga yo muto yoki ndeko no jula. Bola, benga eloba, benga, mwasi na Nzambe, ana bosenga na yo. Bye bye. Que le Seigneur vous bénisse. Merci.